Yo expliquer bango ça. Nakendaki présentation et puis prédot oyo tobengaka na lingala kanga lupango. Nakendaki kozwa facture. Ah, normalement na terme nango ezalaka liste de dot. Donc c'est comme si yamba liboso alinga mwasi mais eza yamba liboso te. Eza mbala liboso prédot te. Yamba liboso na prédot te. Eza yamba liboso alinga mwasi te. Façon tuneli c'est comme si nazwa na to alinga mwasi te, soki napeni olinga ye napesi nga chance wana. Bato nyonso baloba bongo eza bato oyo bapesaka accès au diable. Donc mpo na ye aza limité, akosala eloko moko boye oza niveau te. Bato tu na Facebook oyo bazofinga oyo bazoba n'importe quoi, eza bato oyo baza limité na spirituel, ah, baza limité na koraisonner mpe na augmentation ya vie. Donc epa na bango ebele aondima te qu'un jour akobalaka, ebele aondima te qu'un jour asimba ata 1000 dollars, ebele aondima te ke akokomaka na pa oyo no asala te na vie na ye. Donc aya bato baza trop limité, baza mpenza trop limité. Yango moni na vie, so oza limité na pensée, nyonso ekomi loka limité. Bozofinga, bozoloba, oui, ngai kutana mwasi na nga ntango amemi ngai na famille. Tout d'abord ayaki na famille epa na nga, tosoli na ye, namemi na palais, na présente mama, papa, et puis amwasi liboso na présente. Nayaka na basi mosusu na lupangu, baparent na présente bango te, mais bayebi ke oyo mwasi ya DJ. Banda koya na bango na banda koya na basi, mais bayebi ke mwasi ya DJ. Mais na toka présente jamais papa, mama, oyo mwasi na ngai to likangu na ngai, na toka présente motu te. Mais c'est la première fille oyo na présente baparent na nga eza fiancé, likangu na nga oyo bientôt so Nzambe asungi akokoma fiancé, epi akomi lokoba nini? Akomi deja fiancé ti. Akokoma fiancé et puis akomi marié. Donc aza mwasi liboso na présente. Donc na présentaki parce que j'avais senti quelque chose en elle, Et après quelques jours nakenda kotala epa na bango, naketi na ndako na bango, eloko epesaki nga esengo, le premier jour dont elle m'avait présenté chez eux, pa papa na ye na mama na ye, lobi nango papa na bango abenga na telefone: "Mon fils, komona yo eza esengo na mposa namona yo parce que yo nde oza famille na nga." Omoni ba beau frère na yo, ba belle sœur na motema na yo, yo moko osantaki ndenge nini? Mpo eza eloko na osala te. Eloko osala te, mais soki otali bavideo oyo omona na kati ya ndako toswa na famille, soni moko ela te, nga na comprendre te. To tobimi libanda, mwasi azoya, en tout cas na plaidraki, nayaki sunga te. Oyambaki mpo embrasse? Nayaki sunga te, soni nakokoka sio te. Eza mpe na baquestion batundaki, babi: est ce que DJ, ntango mwasi na yaki, ayambaki mpo embrasse? Bamisu na se po ezalaki débat na bacommentaire: DJ aza mokuse, mwasi molai, bongo aokita ndenge nini? Bato bamatala bamire ere oya bopesa ebonga. Balobi faye DJ abalaka mwasi aza même taille na ye. Je sais pas. Wana wana ngo sa dogolo sera joli bébé. DML TV. Original. De Mbanza London TV. Original. Tos'abonner massivement na DML TV. Original. De Mbanza London TV. Kuna tokozwa ba télé réalité, kuna tokozwa ba émission, kuna tokozwa oyo bino bosenga biso, bokozwa yango kuna na De Mbanza London TV. Original. Umela. Je vous salue partout où vous êtes dans le monde. Bienvenue dans votre chaîne DML TV. Toujours mwana mosala bino Azer, amesa mosala bino mosala kitoko wapi naza wana toujours mpona bino. Et sans plus tarder, kaka nde na misala kozala nga moko te na plateau, naza na nani? Na artiste DJ. DJ après dot na ye nde lelo toyambi ye lisusu mpo tobeta masolo ya mokwa lelo na ye. Bato mosusu batunaki, babe eza rumeur, eza makambo ya lokuta, mais DJ aza wa, tozosola vraiment. DJ explique biso ndenge nini ake ezalaki na belle famille na ye, comment amonaki journée yango, ndenge elekaki kitoko, et puis omonaki ndenge famille ya DJ ekendaki kokutana na famille ya sikoyo DJ azosala oyo eza famille na ye. Sans plus tarder, ingénieur Jérim Mbulka nde omesaka kofilme na kitoko qualité, fungola image, bana le monde ati bamona artiste DJ. DJ, ozosambela toni? Te, nabombelongi. Eza attitude ya kokota na mariage, osalila dot, oza da na nzela nozokota. Bon, merci. Tout d'abord, je tiens à saluer toute personne. Bonjour, bonsoir. Na pays oyo bozali. Bon, mamelaka kitoko, hein? Mamelaka kitoko. Mamelaka kitoko. Bongo sikoyo bando banga nde no tobandi no na bandi kutu tobandi oloba te. Namona eloko oyo esalami te, réseaux sociaux kaka ezobimisa na ndenge nango. La plupart bazoloba nasali dot. Non, nasali dot te. Expliquer bango ça. Nakendaki présentation et puis prédot oyo tobengana na lingala kanga lupango. Nakendaki kozwa facture. Ah, normalement na terme nango ezalaka liste de dot. Ça va, ça va, DJ. Nako épingle question wana, tikanga nakotisa wana nde sikoyo na émission. Bongo tobanda, DJ. Après dot, vie oyo ya sikoyo okomi kosala na vie oyo ezalaki ya kala, DJ, toyebaki DJ ya motu nyonso, DJ my foudre. Lelo sikoyo DJ akomi engagé, disons naloba bongo, DJ akomi na référence. Vie ya sika wana okoti, yo moko personnellement ezolobela wani? Personnellement, donc nazomona ke non, na atame pa oyo bavie na biso déjà mpe baparent na biso baniata. So otali bavie na biso, babalabala, basala baprédot, baza engagé. Donc baparent na biso, bavie oyo baza nango, soki nga mpe ndenge nakota na monde ya baparent na biso, ça veut dire naza mwana epa baboti. Baboti babota biso, babalana. Nga mpe de ma part, mwana nabimi epa baboti, nakosala soko oyo ya nga. Donc nazosala bavie oyo baparent basalaka. Donc ezolobela nga mambo ebele. Nakomi na vie moko boye, faut natia sérieux, faut naluka sikoyo sérieux, natia sérieux mpo nasala makambo mosusu, parce que kozwa engagement moko boye epesaka Nzambe makasi ya kopesa baopportunité ebele. Kozwa engagement, bien comprendre que non, moto ana volonté osala boye, osala boye, et puis akofungela baporte ebele. Yango mona beno, il faut nandima na engagement. Mpo moto andima engagement, il faut se sentir capable de faire quelque chose. Soki ase sentir aza capable na kondima engagement, alors oyo basentir aza capable te, mo andima engagement ezala te. Ngai nandimaki engagement mpo na se sentaki capable ya ko parfois kogérer mutu moko to moto yango un jour akomaka na mwana ya kogérer. Donc tout, c'est toute une famille ya kogérer, une famille avec baconseil ya bagrand na biso ekobanda sunga ngai nazala ensemble na oyo yanga naza na ye. Voilà. Et DJ, surtout tout à l'heure par rapport à commentaire, il y a d'autres non tout osala prédot plutôt, oyo uta kosala bacommentaire ya bato ebele ezalaki babi comment mwana mwasi wana apesi DJ chance. Bato ebele basatandaki te un jour DJ akobala. Kokutana première fois okutanaki na oyo akomi fiancé na yo Sara, c'était comment mpo banda koaborde ye mpe apesa yo chance te okutana baparent na ye? Ezalaki ndenge nini? Bon, c'est comme si yamba liboso alinga mwasi, eza yamba liboso te. Eza mbala liboso prédot te. Yamba liboso na prédot te, eza yamba liboso alinga mwasi te. Façon tuneli, c'est comme si nazwana to alinga mwasi te, soki nakende olinga ye, napesi nga chance wana. Non, non, nga nazonga par rapport ya baquestion ya bato balandaki prédot no batunaki. Je dois, donc je suis obligé de te répondre. J'ai vu d'autres personnes bazo dénigrer par rapport à eloko osoloba. Bango biso baza tournage. Le problème, c'est quoi? Là na comprenaki bato oyo nyonso baloba bongo, eza bato oyo bapesaka accès au diable. Donc mpo na ye aza limité, akosala eloko moko boye oza niveau te. Bato tu na Facebook oyo bazofinga, oyo bazoba n'importe quoi, eza bato oyo baza limité na spirituel, ah, baza limité na koraisonner mpe na augmentation ya vie. Donc epa na bango ebele aondima te qu'un jour akobalaka, ebele aondima te qu'un jour asimba ata 1000 $, ebele aondima te ke akokomaka na pa oyo no asala te na vie na ye. Donc aya bato baza trop limité, baza mpenza trop limité. Yango moni na vie, so oza limité na pensée, nyonso ekomi loka limité. Mutu, il faut kondima oyo oza, kondima engagement oyo ozolinga ozwa, et puis ko se sentir capable de le faire. Bozofinga, bozoloba, oui, ngai kutana mwasi na nga, ntango amemi nga na famille. Tout d'abord ayino na famille epa na nga, tosoli na ye, namemi na palais, na présente mama, papa, et puis amwasi liboso na présente. Nayaka na basi mosusu na lupangu, baparent na présente bango te, mais bayebi ke oyo mwasi ya DJ. Banda ekoya na bango na banda lupango. Ekoya na basi, mais bayebi ke mwasi ya DJ, mais na présente jamais papa, mama, oyo mwasi na ngai to likangu na ngai, na présente motu te. Mais c'est la première fille oyo na présente baparent na nga, eza fiancé, likangu na nga oyo bientôt, so Nzambe asungi, akokoma fiancé, et puis akomi lokoba nini? Akomi déjà fiancé près. Akokoma fiancé et puis akomi marié. Donc aza mwasi liboso na présente. Donc na présentaki parce que j'avais senti quelque chose en elle, Et après quelques jours, nakenda kotala epa na bango, naketi na ndako na bango. Eloko epesaki nga esengo, le premier jour dont elle m'avait présenté chez eux, pa papa na ye na mama na ye, lobi nango papa na bango abenga na telefone: "Mon fils, komona yo eza esengo na mposa namona yo, parce que yo nde eza famille na nga." Wana maloba papa bango ebisanga elekeli nga. To nazongi, ayi koprésente epa mama na bango na papa na miso na nga, bike na papa, mama, oyo ami na ngai. Abi: "C'est mon ami, so Nzambe asungi, motu parfois kosala nga kolonga nga mwasi oyo na famille yeyo." J'étais étonné moi-même. D'autre part, hein, ah, omi est soki bagrande sœur nde bamoni nga, est ce que bako accepte soki bayani bamoni nga? Mais le jour suivant, jour abenga na ndako, nake mina, namoni baya, bavandi, babandoselaka nga. Baye aprésente yo. Donc j'étais bien accueilli na famille na ye, j'étais bien accueilli. Et le jour toswani, nayebi te, il faut napole te. Ah bon, akamwe mabe. Ngai nakendaki atosoma mama, papa bango, mama bakabengaka, mobetaka masolo mwana na ye, ndenge nini azalaka mwana malamu, tala boye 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 boye, mpo lisolo ya prédote kosala nga bien kodécevoir. Soko mama oso ezalaka masolo ya prédote, mama yo, papa yo, toyaka. Par là nango eza famille ya Sara nde baprécipitaki osala prédote plus vite que possible. Donc j'étais bien accueilli. Par rapport ya accueil na yo, baflatte yo nde osala. Par rapport ya accueil na ye epa na bango, na comportement oyo bango bapesi mwana bango, éducation mwana bango aza nango, abe il faut honorer ko éducation na ye. Eza teke na sente nde naki osala prédote, non. Donc na honorer, kohonorer eza kohonorer éducation kuta epa baboti na ye. Est-ce que, excusez, aza na zemi te, yango osala mo mbangu mbangu mpo bomba mwasoni? Zemi ezonga nsima, ndimaka liboso. Ata na zemi wana ya vie na biso privé, mais je veux dire, ana zemi te. Nalingaki nde na honorer ye te, mais baparent na ye, parce que éducation wana ezofunda, eza baparent na ye, éducation de base. Donc eza éducation école te, ya église te, ya famille. Eloko epesi nga courage, natali nanu accueil oyo famille, donc papa na mama, po soki papa na mama ndimi esile, accueil oyo papa na mama bapesi nga na bino, na honorer éducation na bango à travers ya mwana na bango, parce que j'étais bien accueilli et je te dis, c'était waouh. Ouais. DJ, jour wana ntango yo moko koti, omoni ebele bato. D'abord omoni belle mère na yo, omoni ba beau frère na yo, ba belle sœur. Na motema na yo, yo moko osantaki ndenge nini, mpo eza eloko na osala te? Non, osala te, mais soki otali bavideo oyo omona na kati ya ndako, to toswa na famille, soni moko ela te, nga na comprendre te. To tobimi libanda, mwasi azoya, en tout cas na plaidraki, nayaki sunga te. Oyambaki mpo embrasse? Nayaki sunga te, soni nakokoka sio te liboso bato te. Mais babi yo osalaka théâtre, luka liboso bato ebele neni awa okomoneka masoni boye, nga mpe na comprendre te. Mais ezalaki kitoko, ezalaki kitoko. Donc famille wana nayebi te. Eza mpe na baquestion batunaki, babi: est ce que DJ, ntango mwasi na yaki, ayambaki epa embrasse bamisu na se? Po ezalaki débat na bacommentaire: DJ aza mokuse, mwasi milai, bongo aokita ndenge nini? Lupango bato bamatala bamire ere oya, bopesa ebonga waka, bopesa ebonga. Bamisu balobi faye DJ abalaka mwasi aza même taille na ye. Je sais pas. Wana wana ngo sa dongolo sera joli bébé ya sepelaki na ye. Yo asi dongolo azalaki basa milai to joli bébé azalaki mbala milai, ezalaka ndenge makili etutanaki ya mpe ndenge nga mpe na molongo na nga Sara. Makili etutani. Voilà. Oui. Je sikoyo yo na Sarah bopase mwa etape ya liboso ya prédot, vi nini bomene mikolo na ye? Est ce que mwa nungunungu mpe nde ezalaka? Zela nasisa question na ngai. Mwa nungunungu mpe nde ezalaka, mwa bachéri babandi sika, mwa demba, ata mwa bitumba? Jamais. Non, eza na couple moko te. Yo na esolo moko balobaka, on dit jamais jamais, mais ngai na biso vérité, na façon ngai nazalaka, banda na banda nalinga basani ya ndenge asobeta mwasi na nzela te, mpona batela dignité na nga. Na ndako. E moko esala nga bien te namona mobali abeta mwasi na balabala to bakolani, esala nga mpasi. Bonjour Sara, okoli yo kasi. Ameka mpe te. Ameka te ndeni mpo yebi esprit na ye te. Yango ngai mona pesa nzela wana, savi na buzoba na kosala wana, na kopesa nzela kolenga. Mais ka ndenge nazalaka boye, ata asali mabe, asali mabe te, jeke ya koloba nde kaka e na koconseiller esili. Et puis so naloba nde amataka te, donc nayi te nini etinda kolenga. Donc naza na tolo mpe mabe te, na na ntango kofinga ye te, na ntango gangi na balabala te. So ogangela ye, loba place so mbale kogangela te, mais kolobela façon moko ya conseil ya kotalisa, etala boye boye boye. Donc eya na mikolo moko to atika kogangela nga to atikela kolenga, impossible, je te dis. Po nga moko mpe nakokole jamais. Donc façon tozala na ye eza façon tozala exemplaire. Bato ebele, même si so bato balocataire tozala bango, babandolula parfois couple wana, façon base comportaka, ah non, non, non. Donc babandolula yango. Merci DJ. DJ, to nabeta no lisolo mo moke. Est ce que ozwi déjà facture? Oui, nazwi facture oyo balobaka liste de dot. Nazwaki sikoyo, nakoti na procédure ya kosomba biloko. Mais à part ça, nanu nazoluka da palais, nakende na palais bongo namona komisomi naso biloko. Naza na palais da baluka ebongo, soki bana soki kosomba biloko moko moko moko, ebongo nakangisa mpe mbongo oyo ya dot basengaki. Après dot, osukaka na dot to continuer religieux? Je vous dis, oyo ezalaka très important eza dot. Nakanaki nasala fête ya dot te, totiki biloko na préparé religieux, mais dot c'est important parce que oza coutumier. Donc je suis obligé ya kosala fête ya dot et puis religieux tokosala yango mpe te, tout comme tokosala ou soit tosali vie na biso et après le temps tosali mpo ya kosepelisa famille théâtrale et puis famille oyo ya baami bango ebele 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 ebele. Voilà, Didi, namoni félicitation bandeko na yo baartiste comédien, mais absence na bango ezalaki. Namoni ata elongi moko te ya ndeko na yo oyo bosala ne mosala moko. C'était pourquoi? Ezala bien soki parfois cotisation esalamaki mpo eza prédot, nabakisi mbongo moko, parfois nakoki kobakisa to te mpo ndenge nakoya mpe na baami to te, mais komema bastar nyonso. Pa nyonso, ata mwa trois ou deux visages. Mais bayaki. Ndeti nani mpo? Kela banda oya ka ye moko, oh non, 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 non. Babanda koya, tomona ye jour J. Yoka, kela banda oya ka ye moko, non, nazwi contre temps, tournage nasisango butu, nayebi ezalaki nango likuta etutu ekota, abanda oya retard, bakangi na embouteillage, Koffi Olo mitroir na bairano. Oui, toyebi na WhatsApp, namoni na WhatsApp bakambi na video bangi na voiture Njili, embouteillage ere na bango, bango ba 17 heures, embouteillage. Parce que wana eza sabotage te? Basabote un prédot na sabotage te, parfois eza bavrai ya bahistoire moko vrai, ya bahistoire vrai. Donc papa bosema mpona oya, mais embouteillage ezalaki na nzela, ondima te. Donc soki sabotage, bangaki bazwa ntongo oya te, akoki ata besaka transport asuka na Njila, azonga. Non, ti liteyaka na kutu abenga, asiliki, obenga te pourquoi? Donc voilà, parce que nayaki na mwa likolo. DJ, bato balingi bamona papa, bamoni papa jour J, bamoni mama, bato babi non, mama ya DJ mwasi kitoko, papa ya DJ vraiment papa. Mais mais te, nayebi mais te. Loba mais po papa ya DJ papa. Mama ya DJ vrai chéri. Mwasi kitoko, mais DJ, mais otie mais te. Natie mais te, na continue question na ngai. Je suis sûr que bacommentaire mpo etalaki yango. Nga na ntango nataki bacommentaire ya Facebook, natali bato. Beleki na be vrai chéri. Petite sœur, bebe, nga na baleka kitoko, tala bango nyonso kitoko. Nga moni nga Nzambe ayebi so tali nga mpenza boye, tali nga boye, wadija wana beauté. Beauté ko DJ, calcul mpena ya foyer. Le même c'est quoi? Eloko ezanga eza mbongo. Bonga so mbongo ekolata ebandi aspect komobima kaka benge mobima suki elenge. Ah papa. Ye kakili ya foyer eza nini obotaka mbele bana? Wana vie privée na ngai. Vie privée te, mais nyonso baprépara, bapréparaka yango nyonso. Ya kuna o DJ na 10 wana ngai azwi 5 oyo na baso bango banini babilamba babenga nini, moto abimaka benga nini, mbongo nini, maternité banini, moto akosala yango te, eya secret na nga na nyoko bana nga moko na sufi na nga moko. So palin okefa na mama na mama Sara to zelo sisa makambo nyonso, après bokomi ndako moko. Bon, donc on va na tout comme on va pas bango, je suis chez moi, elle vient, c'est ça la journée. Voilà DJ, merci, merci pour tout soli mwa moke. Juste azali tobetaka après prédot na yo, ndenge prédot elekaki, et puis bana le monde entier babande kozela DJ aloba vraiment, bayoka yo. Bamisu bakanisa yango eza barumeur, mais ok, eza makambo eza vrai. DJ, mot de la fin na yo. Lelo lokola kanga lupangu, toke na prédot dot to tobaka. Bref, libala eza eloko oyo basala yango mbangu mbangu te, eza mpe basala yango na sentiment te. Naomona bato mosusu badiki ya soli mobali ah te, lokuta ya tournage. Nayebi te bazoconsidérer nga taki qui il me prend pour qui, baozwa nga nani. Or être humain, baozwa ngai genre moko boye ezalaka te extra. Nayebi te nakoloba nako utiliser terme nini, nayebi te baozwa nga de quel genre. Bato mosusu babi fille yango aza ne mineure, aza nano ya conscience yango bali ye ntango akola, ntango azwa maturité, akoma na age ndenge akende. Na makanisi na age bango baba mineure na makanisi, bato baba bongo. Il y a une personne, une fille alobi ke non, est ce que moi soki aza na famille ya solo na comprendre. Bamosusu nzambe alimisanga bato mpe olimisanga diki aza kokeye te, eza te parfois bacomprendre tomona yango esaki to bakokeye d'autre part. Loko moto abaki est ce que moi soki na famille, donc mwasi wa na vie na ye akozwaka libala mpe te, mpe mbala ozwa konyokola ye. DJ, yo lakeli. Azwi libala lelo, kobuna te keke ti suka bakobota, bakoboya ye. DJ, okomolakela. Conscience ne esala te, conscience ne esala te. Une personne qui raisonne akoloba telle chose bêtise bongo te. De me voir comme ça, nakomonanga boye, naleki ebele na baqualité. Mobali, mwasi akoyaka teke no mpo aza star, mwasi akoyaka teke mpo ye ayebani te. Mwasi mosusu ayaka parce que mobali oyo ala bado ebele te, amayele avec ye, mayele nanga na ye tolona biloko ya bien. Nayesaki yo jour mosusu, mwasi nanga totikasa bolingo teke tovandi bo tosolaka bolingo. Non, atika koya teke oza yaka ah ya nano melongi malili te, tovandaka na ye, tolosa peut-être la journée, tolosala baprojet ya vie. Donc bolingo eza nango, tosala projet ya vie, donc baprojet nde esala bolingo ekotie ti suka. Baoyo wana baoyo bazo raisonner bête, bango basolaka mingi bolingo yango, basalaka baprojet ya vie te, baavansaka te na vie. Ngai tokasola bolingo te na mwasi na nga, tosalaka baprojet ya vie. Et puis bamibali na bango baoyo bafinga bamibali na bango nanga baotema te, peut-être oui, balingi kaka na taille, natili bango taille, bazwa o kitoko, bazwa kaka kitoko wana. Ale yo mwasi kitoko, ozwi numéro nanga wapi? Tia pris mon numéro où? Bazotula cerveau bana yango te, mayele eza te. Mpo moto ya mayele, moto aza très sage, intelligent, akosala biso bosala Facebook te, même na YouTube. Elezaka yo bacommentaire na bango? Elezaka nga te, ça me donne du courage. Nasala susu plus. Bango bazaka wana, ali bacommentaire lisusu, nake na bali coutumier, nake religieux, bango bazalaka wana bakoma te. Mwasi aza na famille, bazotula kaka bakaka seka seka te, baobala pe te. Ale bazwaka misala kotongaka diti, mais uboteki elasi na bomona batangaka te. So batangaka ezalaka par force, kende classe, afutaki minerval, aso azokende, azoniata makolo. Ok, mais bon, 0 sur 10. Allez, on déranger, on laisse moi le temps de réfléchir, on raisonner nini. Tandis que la classe, on va 0. Abi ko raisonner te, alors moi là déranger, ça retire à raisonner. On raisonner nini. DJ tomboki apparemment. Tomboki te, non, c'est basi wana, oyo ba gisengi wana bazoka ba n'importe quoi. Non, DJ, DJ, DJ. Oui, tika na loba nanu mamu clair. Loba mais. Au moins soit tu me déranger, oh batikaka ata une semaine à réfléchir, à raisonner nini. Mayele ya koloba boye eza te, mayele ya kotala commentaire ya motu, korépondre eza te, kofinga ela soza dazoba wa mayele te. Ça veut na classe bana kozwa te. Alors mobali ba dérange, laisse moi le temps de réfléchir, français. Merci DJ. DJ, alors rapidement, tokomi vraiment na suka. DJ, toyeba, est ce que Fiancé na Sarah aza mineur. Je suis un télo. Aza non. Je, non, je suis Là je le sais, Nabi aza mineur. Eh moko so babi dit aza orgueilleux. Aza mineur. Je suis fier d'être moi. Je suis fier d'être moi. Tu répondre kaka bango pa miso bi aza mineur. Je suis fier d'être moi et je suis fier d'avoir ce que j'ai. Ah mineur, tu sois mineur, banga ba animateur na. Elle a quel âge? Elle a 23 ans, ako ça fait 4 ans dans un mois. Ye na DJ Kara combien d'âge? Et quand ça moi belé. Il y a combien d'âge? Eh, moi belé. Il y a combien d'âge? J'ai donné l'introduction émission non. Mais ba question za ngai yo ye ngai. Yo epa na ngai. Ba question za ngai ba réponse. Na obligé répondre ba question nyonso. On est obligé de ozo répondre nga to répondre bato bazolanda biso nga te. Naza obligé ko répondre bango pe te. Oh, wana âge na ngai. Voilà au moins DJ abolo ba âge nga te DJ. DJ bon mot de la fin na po ah pena to sukisi nde awa. Mot de la fin ezali bolobaka n'importe quoi te tant que nano oleki na niveau wana te. Nga soki nasali effort na nga. Oza mutu beta maboko loba DJ courage merci avancez de plus. Mais nga nasali mwa un pas yo osali ata ni présentation ya pamba likangu bayaka bayibi bazo na nkuwe bake basali n'importe quoi baosala. Lobi mpe nzoto no babengaka na français soki na baza lingala mabele ekuei mo mokolo kozwa ndo na libala mabele ekoma ndeni mais mosala kokomantaka babuzoba na félicité mutu no asali ta biloko bien. Hein? Na, oui, naza né, une personne née, mais un peu du courage pour moi parce que nasali moi un pas. Oze yo bani mosusu bakokaka komeka ata te. Yo oze vraiment. Yebisa minga courage DJ, félicitations continuer. Merci na bato bazo féliciter nga. Merci vraiment pour ouais, elle, elle a soutien mobimba, bozo soutenir nga ba, ba félicitations na bino. Et na ça sur les meilleurs. Merci pe ba bazo finga. Merci parce que botikela pe ga bongo, gloire à Dieu. Voilà. Merci voilà mot de la fin DJ. Apesi bato oyo nyonso balandaka ye merci na baoyo baofinga na baoyo baofélicité. Voilà, ezalaki mwana mosala na bino Azer Sifo, mosala kitoko wapi. Là je vois Sarah Malou Kamba Kamba depuis les États-Unis. Pourquoi pas mes deux petits. Et wana Sarah wana Sarah mère aleki nanga maman sociale. Bon bwaka bwaka pour wana Sarah nani kasi. Voilà mais maman Sarah Njobabu motema ya DJ. Napesi bambote koto ozali et puis félicitations, bo continuer bokeye liboso bobota bana ata 15 po lipamboli eza ya Nzambe. Voilà. Un grand merci na bino batu to bokola na entretien mokwa lelo. Azer Sifo toujours en forme mosala kitoko, pourquoi pas à Sarah Malou Kamba Kamba na ville ya Washington, aussi à mes deux petits Israël Mamba aussi et Léazar Mamba. La staff Mba JMMI Pro, là je vois ingénieur Jerry Mboulou J, J, ingénieur Jerry Mboulou Litelo Bisuni. Nga komi na suka numéro, pesa numéro kasi. Merci, nazo pesa numéro de téléphone. Yo kasi na suka pesa numéro de téléphone te si. Pesa numéro de téléphone. Na pesa numéro de téléphone mais je m'excuse so na mabe bolimbisanga. Naza ya bino. Hein, so bo déjà débordé en tout cas bolimbisa na ba fan. Rapidement numéro de téléphone. Na boyi te na sera boni na sera te ba finga nga. Oh, la seng molimbisa so na mabe. So na dévié, bon comprendre pourquoi na niveau na komaki déjà. Mon numéro ezali plus 243 82 37 19 048. Plus 243 82 37 19 048. Merci. Voilà, là je vois staff kitoko maison elengi ya bana baby center oyo yambi biso mpona tosala entretien mokolo ya lelo na DJ. Voilà, eza espace vraiment kitoko ba mama bino bato boza bana 15 27 soko ya bataille tout ezali kobanda mwana aza 0 0 kobotama ti oyo aza na 19 ans elamba na eza na kati ya na baby center soki boyebi kozwa bilamba vraiment ya bana. Voilà, na, eza na commune ya Lemba précisément na arrêt Igota Nzambi en diagonale wana omona maison baby center. Boya ba mama bokozwa bilambo kitoko wapi bakete oyo ba sandale nyonso ya bana ezali. Un grand merci na bino bato to bolingaka Azer Sifo. Se po bolingi bobenga ye plus 243 082 00 66 66 9 plus 243 82 00 66 66 9. Kaka nde nalobaka mosala kitoko. Bo continue kokomante ko, bo commente po biso tosala nde mosala mpona bino. Azer Sifo akomi na suka. Awa nalobaka au revoir à la prochaine. Nga na telemi DJ Tikali. Demel TV. Original. De Mbanza London TV. Original. To s'abonner massivement na Demel TV. Original. De Mbanza London TV. Tokozwa batele réalité, kuna tokozwa baémission, kuna tokozwa oyo bino bokosenga biso, bokozwa yango kuna na Dembanza London TV. Original. Umela.